Kasakile baby masala na yango ekobeba kaya longoma Ma Ekongi tozala na bongo ya makasi Pona lokumu ya mboka eh Osele eza elembo Yango ne termometre Ya ekonomi ya mboka na yo Ebongi tozala na bongo ya makasi Tolende ya franc Congolais, yo ne osali, ele moya bosomi. Congolais, ne ikele,
et Max Sakam Kida. Yangonde, copé sa bombe au kilo et.